Na cadre toujours ya sensibiliser population ya mboka na biso Congo pe avi province ya Kinshasa pona bino boyebaka ke honorable Gustave Omba oyo azala plusieurs fois élu na province ya Maniema territoire ya Punia pe lisusu membre ya Seni oyo a sacrifié jeunesse na ye pe bomoi na ye pona ko servir nation ye pe lisusu azali ko sensibiliser population ya mboka na biso pona maladie oyo za ko bambata na mokili babengi na kombo ya coronavirus boyoka ndenge asola kinanu na munoko ya lopoto pona kolakisa ke ye azali moto mayele pe azali pe na souci ya population na ye. Oui, c'est vrai que l'heure est très grave en ce moment, que l'humanité tout entière est en train de traverser une zone de turbulence assez excessive au regard de la situation de santé mondiale. Et le Congo, notre pays en particulier, est en train également de connaître le même problème qui est en train de mettre tout le monde perplexe. Si j'ai un message à donner à l'opinion nationale, c'est celui de leur demander d'observer avec beaucoup de sérieux et beaucoup d'attention tout ce dont les autorités sanitaires, en commençant par le chef de l'État qui a amené à sensibiliser la population congolaise de se prendre en charge en ce moment, et d'observer toutes les conditions qui sont mises en place pour veiller à ce que les normes d'hygiène soient respectées, savoir qu'il faut se laver les mains avec du savon à chaque instant, savoir qu'on peut utiliser le désinfectant hydroalcoolique, savoir également qu'il faut savoir se tenir à 1 mètre de l'autre quand vous êtes en conversation si c'est nécessaire, mais le plus important c'est de se confiner, rester chez soi car le virus de Corona est en train de sillonner le monde par les travers, les contacts directs que nous pouvons avoir mutuellement. Mais pendant cette période, il faut essayer d'observer toutes ces choses. Ça nous permet de pouvoir nous mettre vraiment à l'abri et de nous préserver. En préservant les vies des autres, nous sommes appelés à nous confiner, à rester chez soi. S'il n'y a pas d'urgence qui peut nous faire sortir, la meilleure façon de se protéger, c'est de rester à la maison. Tellement honorable Gustave avant de rappeler à Kinshasa akoki kozangisa maloba koloba na lingala te pona ko communiquer pe ko sensibiliser ba kinois o balingaka ye mingi po honorable Gustave azali proche pe ba kinois po asalela Congo sans intérêt, sans parti politique, sans tribalisme boyo kanenga communiquer ki na lingala pona ba kinois ba comprendre. Ya bosolo likambo ezali awa eza likambo ya santé publique. Les capacités publiques eza likambo oyo eza ko intéresser mutu nyonso au regard ya situation ndenge eza kotambola na mboka mobimba. Lelo mboka na biso ekokisi plus de 160, 158, 160 cas ya bato oyo babeli coronavirus. Esengeli bato nyonso bayebake coronavirus ezali maladie mabe. Kasi mabe nango ezali maladie ya kobomba te. Maladie mabepo ti lelo mokili mobimba na lezwi vaccin o kisi oyo kikobiki sango te kasi esengami na moto nyonso bana kisasa tatango to kotambola na kisasa tozomona ndenge nini na Kinshasa bato baza ko banaliser situation oyo to bamboka msombo pa ndenge bato baza kokufa mboko bazali na makuki nyonso kasi nombre aliwa bato bako baza kokufa eza tellement ebele que ezo pefende so passe. Et c'est ngeli biso nyonso tozwa conscience, to prendre conscience pona kolanda mibeko oyo bakonzi ya mboka bapesi na ngonga oyo pona likambo ya combattre maladie oyo ezali maladie mabe makasi. Ezali lèpre te, ezali sida te, mais ezali coronavirus, virus oyo eza kotambola na nzoto na biso na ba contact toza nango. Esengeli soki ozwi yango mbala moko protéger bandeko oyo bazali pembeni. Ceux qui ont eu l'initiative à protéger Bangote, c'est-à-dire qu'ils ont propagé maladie wana po bana kisasa bakufa lokola bangungi. Et loko bitolingi ko senga na bino bana kisasa ba jeunes surtout ba maman to batela famille to mi batela biso moko bakondi basengi to sukola maboko na savon na ngonga nyonso to mettre en place les mécanismes ya ba hygiène. Ce que vous allez na maille na maboko te ozui liquide hydroalcoolique
mai wana oyo eza bato bakopasuka kosuka yango maboko mpona koboma bamicrobe wana na ntango mpe osi osukoli maboko il faut koevite bageste oyo tozala nango kotia mosapi na lisu mpe kopangwisa na monoko mpe na zolo parce que contact physique toza nango oyebi moto aza liboso na yo te bakonzi basengi na biso tozala ndinga na biso au moins 1 mètre na ntango tozosola baninga bakonzi basengi biso to entretenir environnement tosika tokovanda mpona koevite seke virus wana ya kovanda na esika wana na bapoignet ndenge il faut tofongola bapoignet soki oza na bamoyen oza na makoki opangusi poignet ofungoli soki makoki eza te ofungoli na coude na yo kopesa na mbote tokopesa na mbote ya mosika esala ete tomibatela mpona kobatela mboka avenir ya mboka oyo ezali na génération ya bajeune oyo toza nango liboso na biso bajeune nde tozali tokotonga mboka ya kongo alobi esengeli biso tomibatela mpo tobatela mpe baboti na biso basalaki sacrifice mpo tokóma ndenge tokomi lelo tolandama ya bakonzi ya mboka balobi yango ekosalaka kisasa ezala épargné na catastrophe oyo monde na te eza kokonaitre tomitala malamu bahôpitaux na biso bamateriel toza nango mpenza te dans une ville il y a plus de 12 millions à 15 millions d'habitants esengeli tozala vigilant lelo awa na Gombe tokoti na confinement il faut tout respecter makambo wana confinement wana ezali te ke sanction ezali pour permettre bakonzi comment bakoki ko mettre en place les stratégies pour na ko maîtriser propagation ya ba virus wana après Gombe kozala ba commune mususu ezala te ke lokola bakangi biso na Gombe wa lelo tolonga wa na Gombe tokende côté mususu soki biso tuna malade c'est que biso tsa ko propager malade wana soki omoni muto tuna malade wana famille bo belela ndenge mabete pour ne permettre à ce que ba minga ngabaya ko prendre en charge famille na mobimba pour na koloka ndenge nini baki ko éradiquer malade wana yango to sengi na bino bana kisasa avec beaucoup d'humilité tolinga na ta uzana bomoi tolinga teke malade oyo ese propager na ville kisasa to kufa lokola ba mpese o ba beti ba insecticide moi moko kaka nde ezali pona komibatela tovana bandako virus wana akokufa na moyo oyo tomibatela tovana na bandako soki pe moyen ya kobima ezali totala soki o respecter ba norme oyo basengi biso tosala ba norme ya hygiène sokola maboko bangosa maboko na gel hydroalcoolique omibatela otia soki moyen ezali oza na moyen kotia eloko oyo omitie boye omibateli mpona kopermettre à ce que malade oyo esuka pe Congo ebonga ekende liboso ba projet minene ya kotonga mboka ezali me mboka kotonga mate soki toza na kati ya situation ya modèle oyo ezali bitumba touti na élection isili appelle élection isili tokuta na makamba boye eza pasi mingi bino moye bo sepela eza te po économie ya mboka esali comme mususu ekoya crise mususu ezali crise économique la crise économique ekoya awa ekokwisa su mboka soki mboka wa mindele bazolela boye biso tokosubir yango makasi kasi ebongi esengeli biso moko to prendre conscience to se protéger pour crise wana ekota awa te toza na makasi ya kobongisa mboka na biso totonga mboka na biso moko po moto akozanga biso mboka aza te bilenge bamama bapapa bosalela conseil oyo bapesi biso mpona kobatela mboka nzoto famille na biso na Congo na biso ebonga ekende liboso. Honorable Gustave Tellement Azali, véritable mwana Maniema, et puis le sous coordonnateur de la société civile du Nord Maniema. Azraki Molobakolbate na Swahili na cadre ya Nduku pesi Nduku égal Nduku. Ndugu wote wa province wa Maniema, Nord Kivu, Sud Kivu, Lualaba, Tanganyika, Okatanga, province de la Chopo, Ituri, Otuele, Bazuele, pahali pote wanasema lugha tukufu ya Kiswahili. Ni kuwajulisha ya kwamba hapa tuko nchi wa Kinshasa, tunaishi katika situation moja nguvu sana juu ya mambo ya afya ya watu. Na ndio maana napenda kuwatumia hii sauti yangu kuniwaambia ya kwamba wakati huu ingefaa watoto wote wa Kongo
wenye kutoka katika majimbo yenye natoka kutaja hapa, mjue ya kwamba hali ya afya ya dunia si vizuri. Ndio maana nawaomba wakati huu mufate yenye yote wakubwa wa mganga wanawapatia sawa vile conseil kwa kutafuta namna gani inafaa kujikinga mbele ya hii situation sanitaire humanitaire grave inaitiwa coronavirus. Coronavirus ni ugonjwa hatari sana, inaua dunia mzima, na kwa kuweza kujikinga mbele ya ile ugonjwa inafaa kitu moja tu: uswafi, kusukula mkono kila mara na sabuni. Na katika majimbo zetu kule tumuko, tunajua ya kwamba muko katika hali mbovu, hakuna njia, hakuna gisi ya kupata dawa, hakuna gisi ya kupata yenye tuko nao hapa Kinshasa. Mimi nawaomba wakati mnajua kujikinga na maji inasukua uchafu yote, maji na sabuni. Na kitu kingine ni kujua ya kwamba wakati mtu unaona mtu kuna ugonjwa ile kifua, si kifua kikuu, wanasema kuruga yetu kifua ni ile grip, kikozi, haifai kujifunga kwa nyumba. Inafaa kwenda kwa waganga wajue namna gani wanaweza kuangalia kwa jinsi wajue kama unapata ile ugonjwa wa virusi ya corona. Virusi ya corona iko inatembea katika ile upambano, kukutana, kupatiana mkono, kupatiana ile Kinshasa tunasemaga hapa bizu. Na ingefaa kujikinga ile yote. Inafaa kujiweka na metre moja kwa kujikinga na ile ugonjwa, kwani ile ugonjwa inapatikana katika ile mate. Unasema hivi mate na mkia mjako, na unapanguza, unaweka hapa na unapata ile ugonjwa. Unaweza kufika na jamaa, unaambukiza jamaa mzima. Dunia hayapata dawa ya kutunza ile ugonjwa, ila wanatuomba tu kitu moja: tujifunge kwa nyumba yetu, tujikinge na uswafi, ile ugonjwa itapita. Tunawaomba ninyi wote tuungane mkono kwa mkono kwa kukimbiza ile ugonjwa katika nchi yetu, kwa kukimbiza ile ugonjwa katika majimbo zetu. Na watakia mkuwe na amani, hamsiogope. Wakubwa mwingine wanapiganisha kwa jinsi ya kutafuta namna gani wanaweza kupiganisha ile ugonjwa dunia mzima. Sasa sisi hapa Kongo kitu moja tu, tuko na umaskini kweli, kwani tunajua hali gani mko ndani na hatuna jinsi ya kuwatunza leo. Kwa kuona kama hakuna jinsi ya kuwatunza, kitu ya kwanza ni kuweza kujikinga. Mjikinge, muikale nyumbani kwa jinsi ile ugonjwa isiwaguze, na Mungu azidi kutuchunga, kwani Mungu haizi kuacha Wakongomani. Kweli tunamuomba kile usiku na mchana. Tuko katika umaskini, hakuna hospitali, hakuna dawa, wa mganga hawalipiwe katika kule majimbo kufazi muko meila. Ile disipline yetu sisi wenyewe ya kujikinga inaweza kutuepusha ile ugonjwa inaitwa coronavirus. Na watakia masiku ya amani, na Mwenyezi Mungu azidi kutuachunga. Inshallah tutakutana tena, Mungu akitamani, kisha hii ugonjwa inatingiza dunia mzima. Na watakia amani na kimya kwa jamaa yenu. Tala boyende ezalaka po honorable Gustave Omba azali vraiment congolais ya solo oyo alingi Congo pe alingi ke ba congolais bakufa te, yango wana a sensibiliser yemoko kutu mwana Gombe andimi confinement, andimi pe atosi mibeko ya leta avandaka na ndaku, atangaka ba roma, atalaka television po ete ami batela pe batela famille na ye, abatela pe ba congolais pona maladie ya coronavirus oyo pene ezali exemple ya suivre mobimba. Tolanda exemple ya honorable Gustave